toujours dans les bons. Partagez ma vidéo. Aimez ma vidéo. Nangabo panza penga ba like wana soki moyeza. Nako sepela trop parce que wana nakoyeba soki position nangeza ndenge nini. Bino batu oyo bosalaka ba commentaire bokomaka penza ba commentaire na video. Soki nasali likambo ya mabe bobosa na jamais ko komelanga ba nini ba erreur na sali po yango nde eza kosala na bongama nazala bien. Merci na bino batu oyo penda boza wana po nanga di ne bandeli ya ba video nanga tina suka bino batu boza ko comprendre nga en tout cas merci à trop bino pe batu ya sika en tout cas na koloba bienvenue kaka bienvenue na chaîne nanga ya Chronique du Net TV merci na ndenge bo s'abonné bo kozala toujours dans les bons na ko décevoir bino te bino batu oyo pe ya sika ko découvrir ngai na ba chaîne oyo ya ba YouTube comme nanga Gilmas naza youtubeur chroniqueur, en tout cas, na kosenga na bino bo s'abonner, bo soutenir chaîne Oyo par abonnement. Eza nango gratuit. Et loko ya rouge wana o clique s'abonner. En tout cas, ekosala nga bien parce que elakisi déjà que o protéger, o supporter chaîne Oyo d'une manière ou d'une autre. Makambo Oyo tanya, toti koyoka na ba video na ye atumbi mboka. Abengi Fally Ipupa na Gramu Pao Quadraman Bandoki. Guerre d'esprit eza koleka entre bango. Makambo bandeko nanga sa fait presque 3 semaines. Er makambo ya Kofi Ebimaki ete aza interpellé sous la justice ya France. Makambo oyo yela kinga mingi na mutu nobi. Eske Fally mutu aza sima makambo wana paske kala mingi te basala ki makambo ya ko se désabonné mutu na mutu ba kofi na bango e bandai ko koma moto ba kala mingi te sika et puis makamwana so mutu atali bien makamwana yo se kende eke ko bima ba seri moko kaka makamwana eza ko landa eza ko kangama makambo nani anya style a lobby eza ya solo me biso sika bato toza ko eba makamwana toza ko garder sila se pona ko éviter ko créer ba fait ya pamba il faut ko garder sila na ba fertilité mususu. Mais tout le monde qui est déjà bimisi, abimisi makambang, oh, batunyo sou bazala yi ko bomba, nanabite soki moutunyo sou batunyo sou ba yebaki, menga na yebaki déjà makambwana, a yeko tia li susu, alimeti na petrole, a yeko pelisa moto, e sika moto zala ki déjà yako kita, tasho zala ki yako kita. Selon tanya a yeko loba, na bilobela na ye, na ko benga ngo bilobela paske a yeko loba, entre bango moko aza kolinga baza ko sala guerre d'esprit po moko akufa moko akokufa moko efo atikala sika awa lingi koloba baza ko boma na spirituellement physiquement sika na makambo ngo nyoso ayeko koti sape tanani nikimenga na kati ya ba histoire yango alobike bang Kofi aza ko sa charger nyoso na makambo ya nani ya nikimenga po abimisa Fally pe na poisa na makambo ne ya ba seza ya kolala kana ba miner makambo wana soki omoni entre biso ba congolais ça fait du bien soki ba caporal oyo ba makoso so ba eko zwango e okoma susu ba sujet international e ko risque ko créer su ba makambo ebele tanya munoko oyo bakanga kayango eza na makambo balobaka te awa deja so lobi ke Fally azamu te bakisi. Toyebi bien que nani yo tina ipupa loba yango deja loba ke tina muta loba ki tina ipupa yaya propre ya Fally ipupa loba ki Fally muta aboma ba para na ye aboma papa aboma mama pona sikse ngaye mutu na lobi yango te tania o tina ipupa muta loba ki yango tina ipupa muta loba ki lelo Anya star pe ayeko loba même chose li susu na marke na façon musu keno bango baza ko lukisa ba guerre d'esprit po moko ifo alala eloko ango ekoti singa pena nini malili na nzoto ba beze ezalaka na marke nyoso ba beze ezalaka na façon nyoso me entre biso eto komi ko kene na niveau ya kobomana. Eza nango biso te bango nde baza kolinga kuboma na pona ba success so pona ba kisi na bango bino moko boyebi ba vérité bato ba lobela ngo trône pe bato boyebi ba vérité o eza koleka entre bango bato ebele ba lobaka falaise nanya zaki neti mwasi ya quadra cora eza biloko anenga wana sika kende pa bato misusu yango pesa pe ba conflit entre bango ba misusu ba lobaka Fally muto yebi a pesa ba fie wana esprit ya kokende kofunda ya kufunda nani
quadracora na justice. Sima ya makambwana nyoso zala ki ete fali so, poko fio lomi deza laka toujours mouto ya moto aza kaka na ba aktivite so ki quadra akiti fali ya kotika la ye moko yango bo mwana ki erba kanga ki fali fere nani kofio lomi deza ake neropi te fali ya sala ki siksa ko sakanate zala kaka ye na ye kaka me erba yako fungula depuis le dernier 2-3 ans ya kofir ba ko pese ba sirsio na ba akomi ko kene na poto bo mona ki bino moko nani kofiolo media zonga ki lisusu na activité fali asali mo ko sala mo de France bango za kaska na guerre d'esprit e moko entre bango aza na secret ya bakis na bango ba ebi fasoni makambo etambola ka spirit a sezaka kawana bango moko ba ebi meloko nga intrigue nga mingi. Et là, comme moi, je suis koloba, tanga tellement que tant anya, mbilobela, oza koloba bilobela, makambo eko risque komema yo musika. Encore oyebi koza kofana na Congo. Bien que baza kolobeza pays ya droit, mais talaka musika. Eza si jo bato ebele ba yebi me baza ko bomba ngona baza ko bomba ngona kwe baza ko chango na coin. Nga na yeba ki makambo de ça fait plus de 4-3 semaines déjà na yeba ki mais naze kotala ndenge makambo zako kene parce que nga na lobaka na yebi makambo ebele ya ba musicien oska ba tebele bazako yeba te na ozela na kobanda ko sanza kala mingi te ba abone ba nini ba invite ba kozala ba banda kota na ba chaîne ba invite ba kobanda kozala ozala ya telephone olinyo kota pena na live makambo yose kozala pepe pele to banda ko solola comme ça mutu na mutu akoti sakape ba ide na ye ereze ko maka ide ya mutu moko ezo ko maneti eloko moko boye monotonie alors naza ko inviter bato oyo bazana ba sujet belé ba komela kanga pe ba commentaire wana soit ba benganga na ba WhatsApp to solo la to communiquer oyo kolinga ko participer na émission a yebisinga to sali plan et puis to benga to solo li kwa makambu oyo ekoti pena mbutu er bazako lobela kisi batie ni kimenga na sima wana balobi eza na ba mezisio bazako tia bazako sala donc katikati ya Kofi na Fally Ipupa ni kimenga batie katikati sika nikia komi katikati ya community arbitre entre bango sika Kofi Olomide azolinga ko utiliser ni kimenga po azwa Fally pe azolinga alache niki po azala libre sika kombe komi katikati wana yango naza koloba Fally azan alingi mwasi na makasi meba makambu oyo faseza kotambola na ndivwa ki spirituel ifoza la mutu moko ozana ba 3e a lokola nga po comprendre makambu oyo 3e a donc aweza bitumbeza na mutu oyo soki bokebite ezana mubatu bakokwea donc na makambu nyoso soki likambu ebimi ezala ka toujours na ba konsekase nango ata soki lelo makambo ngo esili boye eza na muto ya kozoka toujours muto akozoka po deja makambo ese bimaki soit nana ketchup ya kozwa probleme soit nikimenga kozwa probleme soit Fally Ipupa kozwa probleme moko na bango il faut asibir kaka koseka na tina Ipupa wana bango nyoso ezala na muto ya kobima na nini po solution za mamoko akosibir ba koseka koleka baninga Kofi lelo pe akoti na kare yango lisusu anya koti Kofi na kare sika na kati ya kacha batu 4 wana sika 5 wana mbuma moko ekozala mbuma mabe sika mbuma ngo nani sika batu oba sambela kapona nani oyu pona nikimenga bino batu bosimba kapenza bible na maboko bokota mabondeli bo prier makasi paske mwana mwasho aza mwasi oyo ifoko protéger ye mwana mwasho aza na droit ya sécurité mwana mwasho aza na droit ya respect azana droit ya kozwa mwanini ya royaume parce que abota déjà aboti ba princesse azana ba principe donc aza une reine nyoso zalaka na droit ya protection royale sikabino ba wario obo zalaka ya parce que ba wario bakabwani ezana ba wario ya nana na ba wario ya niki bozape ba waro bozaba kombata ya royale bozaba kombata ya aigle bo protéger niki na bino mutu nyoso akoloba je suis niki a protéger niki parce que azana droit ya protection royale protection divine protection ya ba prière
parce que makambu oyo faso tanya lobeli yango ezokende deja mbilinga mbilinga. N'esprit ya bien bino moko boyebi ke pona kosulukisa ba video na nga na pesa kabilo toujours ba merci bana Belgique, bana France, bana Allemagne, ba Grande Bretagne kuna ba bana Canada, bana nani kotoyo na se États-Unis, bana Amérique Latine, bino tout en tout cas na linga kabino trop. Yango na sengi na bino toujours ba check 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 et à la prochaine, on est ensemble.